Bien-aimés dans le Seigneur, mbote et si kanyon sobozo landa biso na tindel bino mbote na kombo na Yesu Kristo oyo a bengi biso lisusu moko na lelo pona ko présenter mateya liboso ya peuple nyonso ya Nzambe oyo bozo landa biso na monde tika Nzamba lola apambola biso. Ezali toujours ngai wabino frère Rigen Lutumba ya église Maranatha oyo kambami epa ya révérend pasteur Iber Muyumba yende père spirituel na biso. Tozali bongo na communauté Jésus revient et si kawapi ba papa na biso bazali bango nyonso na pesi bango mbote na kombo na Yesu Kristo. Bolanda ki biso autrefois na image topé na mateya tozalaki nango o ezalaki où passera-t-il ton éternité. Bongo lelo tolingi to partager lisusu mama motuya mama likambo moko motuya lisusu oyo Nzambe apesi biso to partager ngai na yo na mokona lelo. Tozotanga bongo na mokanda na Genèse chapitre na 8 kobana na verset 6 tina verset na 9. Maloba na Nzambe elobi boye. Au bout de 40 jours, Noé ouvrit la fenêtre qu'il avait faite à l'arche. Il lâcha le corbeau qui sortit partant et revenant jusqu'à ce que l'eau ait séché sur la terre. Il lâcha aussi le corbeau, il lâcha aussi la colombe pour voir si l'eau était diminuée à la surface de la terre. Mais la colombe ne trouva aucun lieu pour poser la plante de son pied. Et elle revint en lui dans l'arche, car il y avait des os à la surface de la terre. Il avança la main, la prit et la fit rentrer auprès de lui dans l'arche. Kangami Sika Ozali, Tozobondela, Père de gloire, Dieu Tout-Puissant, toi qui nous as donné encore l'opportunité de parler, de prêcher ta parole, sois avec nous du début jusqu'à la fin. Faites en sorte que tout celui qui va écouter cette parole, que ça lui console, ça lui mène une consolation. Pas seulement la consolation, mais aussi l'interpellation. Et qu'il corrige ses erreurs. Au nom de Jésus, sois avec nous. Marche avec nous. Prends le micro et parle. Afin que le peuple entier, le monde entier, puisse bénéficier de cette parole au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Mokola Lelo, Tozolo Bela, Mama Likamba Motuya, Oyo tu intitulé Ango, le pèlerin. Le pèlerin. Pèlerin, bien-aimé, Ezali Nani. Pèlerin, dictionnaire Alobi Nabiso, c'est lui ou celle qui par piété fait un voyage à un lieu de dévotion. C'est lui ou celle qui par piété fait un voyage à un lieu de dévotion. Pèlerin ezali nani? Ezali moto oyo nanzela ya bonzambe atindami na mosala moko na esika oyo Nzambe atindie. Natao nazolo banzambe comprendre que notre Dieu Seigneur Jésus-Christ moto azo kende voyage to moto atindami na esika moko alongwe esika zalaki ake na mboka mosusu alongwe na esika zalaki ake na province mosusu alongwe na capitale esika zalaki ake ye esika mosusu pona voyage oyo Nzambe atindie na mission oyo Nzambe atindie na mokili ye wana babengi pèlerin. Bongo esika touti kotanga na mokanda na Genèse bazotalisa biso bandeke mibale. Ndeke ya liboso ezali ndeke oyo na kombo ya corbeau. Corbeau balobi natango mbula ebetaki na mokili Nzambe anokisaki mvula parce que makambo ekomaki mingi na mokili mabe mataki makasi esepelisaki Nzambe te ti Nzambe ekozwa mokano ya koboma mokili. Natanga bomaki mokili abikisaki libota ya Noé c'est-à-dire na bana na ye na basi ya bana na ye oyo kaka bazana libota ya Noé bazana lie na libota na ye ayeba kotika bango nde babikaki na arche. Bongo sima mbula kosila na tangu mbula esilaki Noé afongoli fenêtre esika batangeli biso
abimisi ndeke na kombo ya korobo atindi ya kende kotala soki mai ekauki deja na mokili. Bible lobi na biso korobo ndenga kendaki azongaki lisusu te jusqu'à ce que mai ekaukaki. Batindi mission akende kotala soki mai ekauki akopesa eyano epa ya maître atindi pona mutu atindi kasi yake ipe azongaki lisusu te jusqu'à ce que mai ebe kokauka na mabele. Heureusement atindaki deuxième oiseau o ezali la colombe. Colombe tama kei Bible lobi amoni esika akotia makolo na yete esika kotia matapa makolo ezate parce que partout ezalaki mai na mai. Bon aye kozonga na arche. Noa comprendre que mai na ne kauki te poso ki mai kaukaki alingaka kita quelque part mais lokola atelengani na likolo esika kovanda ezate azongi na ye a comprendre que mai ezate. Bien aimé ndeke oyo corbeau parce que batalisa biso tous les deux ndeke oyo corbeau déjà parti il y a Lévitique chapitre nango 11 verset 13 tina 15 babandi bazolo bana biso ezali na catégorie ya bandeke oyo nzamba bengi bandeke oyo bazali impire. Corbeau pe azali parmi bandeke wana. Bible lobi soki moto alie ndeke wana azali na abomination liboso na Nzambe. Abomination veut dire donc azali na dégoût liboso na Nzambe, c'est-à-dire Nzamba dégoûté akomi na dégoût liboso na Nzambe. C'est que ndeke oyo akende ko commettre makambo oyo Nzamba sepelaki nango te. Déjà ne bandeli mokile komaki corrompu. Race humaine ebe ko bebisa makambo ndenge Nzamba ebe ko tela mona mokili yango te basalaki bongo epesaki Nzambe kanda lokola mokili bebisami Nzambe ayebe ko boma mokili. Bato lokola bazalaki impire, bato lokola bakomaki déjà mabe na miso na Nzambe, mosoto na miso bosoto na miso na Nzambe, Nzamba ebe ko boma mokili. Bongo ba cadavre wana nde ezali oyo corbeau akine ko kufela. Corbeau tanga moni bango ake ko kufela nde biloko wana akomisa ko bile ya kolia. Akuti ba cadavre na bazo na likolo na mai ba nyango bakufaki parce que mokili bebisamaki Nzamba décidé ko bebisa mokili impureté comme makasi yaki ko se réfugier na ekoliaka misuni wana, c'est-à-dire comme il avait consommé o ezalaki impure directement le corbeau aussi akomaki oiseau o yazali impure. Pepa Nzambe siko zali soko zolanda pepa Nzamba pambola biso ba ekotalisa biso ndeka mibale tolobi la colombe. Colombe déjà sokotali na mokana na Lévitique chapitre nango 5 bazotali sabiso lolenge ndeke oyo azali ndeke moko oyo bande ko salela souvent na tango moto asumuki esengeli ase purifier na mabe azalaki nango lokola na bomesano ndenge Nzamba telaki bango mobeko il fallait bazwa ntaba soit bazwa brebis moko ba kotumba pona bolimbisa masumu ba mema pa ya sacrificateur atu pona bolimbisa masumu ba sala purifier. Mais soki moto azana banyama wana te azana makokia banyama wana te esengeli amema soit pigeon ba pigeon mibale pona bolimbisi ya masumu na ye. Bien aimé na kotala déjà kana image ya Lévitique 5:7 wana ezotalisa biso mbamoko image ya Christ oyo na boye ine na kati na mokili oyo alingaki kopesa bomo ina ye wazalaki sembo apesi bomo ina ye lokola ba colombe oyo ba pesi pona bolimbisa masumu bango basali mabete kasi a cause ya moto wana mabe na ye nde ya kei sacrifice nesika moto wana po moto wana za la sanctifier moto wana za la purifier. Jésus Christ azalaki Nzambe alati nzoto ye awa pona biso basumuki, lui qui était 3 fois saint mais andimi sika na biso basumuki andimi pasi wa biso basumuki ameme kulusu na biso po biso to koma sanctifier biso to koma sembo. C'est l'image oyo ndeke ona komba kolomba zotalisa biso. Bongo na mokanda na Matthieu chapitre na yango 3 bazotalisa biso na verset 16 na tango Jésus Christ azwaki baptisimo abimi na mai simane kozwa baptême Bible lobi likolo fongwami mongongo moko egangi makasi. Bongo colombe oyo akiti colombe akiti na lipeka ya Jésus Christ c'était le Saint-Esprit. Donc kotala ndeke oyo atalisa biso elembo ya Jésus Christ azotalisa biso elembo ya Saint-Esprit c'est que colombe azali ndeke azali pire soki corbeau azalaki impire colombe azali ndeke o azali pire. Alléluia peuple de Dieu. Bien aimé bandeki o mibale bazoko illustrer nini na histoire na biso awa sur le pèlerin bazotalisa biso déjà ya ba chrétien
déjà ya ba chrétien oyo nzamba tindi na sena mokili oyo. Bien aimé, tikala ko bango tout chrétien na kwana mokili awa biso nyonso toyaki na mission. Nzamba tinda biso nde na mission moko. Mission ane sengeli to kokisa yango. Aussi longtemps ozali chrétien oye na mokili awa tikala ko bango ke oyaki pona kokokisa mission oyo nzamba atinda kiyo. Bien aimé, pona ba misusu akolobanga na pasteur Mosana nga kote ya kaki sili mususu akolobanga naza intercesseur mosana nga ko bondela pona baka isili tika na bisa yo que ce soit pasteur, intercesseur, prophète, qui que vous soyez tika la koyeba ngo biso to za na mission moko o batinda ki biso ezali les salis des âmes. Alléluia. Nzamba tinda ki biso pona ba âme na ye. Nzamba lingi to memela ba âme, to gagner ba âme pona ye. Voilà pourquoi atinda ki biso ezali mission principale ou atinda ki biso. Bien aimé, l'église awana sena mo église Nicolas ça ensemble ya ba chrétien. Awana sena mo itozali na ba mission misato. Mission liboso ezali adoration oyo ezali kotala chrétien et le monde nzambe na ye, c'est-à-dire chrétien tout chrétien awana sena mo esengela tombola ka nzambe wa sala ye nzambe atinda ye esengeli to tombola ka to rendre ba honneur et pas ina ye esengeli ba grâce et pas ina ye to rendre ka ba honneur qui lui est dû parce qu'il est Dieu. Bongo ya mibale ezali l'évangélisation. Na mokanda na Matthieu chapitre nango 28 comme dans le verset 19 tina 20 balobi na biso wana Yesu azolo bana ba disciples bokende allez partout dans le monde faites de toutes les nations des disciples baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Asuki wana te balobi enseignez-les à observer ce qui vous a été prescrit. Mais aussi, il y a quoi encadrer, il y a quoi enseigner batouana. Baye bakoto samibe konazambe, basa la sanctifier parce que l'enlèvement nous attend tous. Alléluia. Comprendre bien aimé to yaki na mokili oyo pona mission moko to kozonge sika to uti. Comprendre que to yaki nde na likamko sala mosala onzamba tinda kibiso bongo to kozonga. L'enlèvement nous attend nous tous, nous les chrétiens. Ceux qui osali chrétiens comprendre que oyaki na mokili awa pona mission moko esengeli ozonga. Bien aimé, na mokanda na Jean chapitre nango 15 verset 16 nde ba lobi na biso malamu koleka. Yesu azoloba bino tende bopona kinga kasi ngai nde napona ki bino na yebi ko tia bino na yebi ko établir bino na yebi ko tinda bino afin que bokende bobota mbuma bokende bobota mbuma na tinda ki bino bokende bobota mbuma mbuma o bazolobela awa le fruit oyo bazoloba awa c'est l'âme okende ko gagner âme pour nzambe ne fils que moko pour nzambe parce que natamu tokozala enlever tokende pona ko rendre compte na mosala obatinda kibiso. Alléluia. Tokende ko rendre compte et pas ya maître o atinda kibiso et pas ya Seigneur Jésus-Christ o ya pesa kibiso mission. Comprendre bien aimé awa na sena mokili to yaki ko sala nde to yaki nde na mission o esengeli to kokisa yango. Na tango bazolobela ndeke liboso o na kombo ya Colombe bien aimé na lobaki azali ndeke o babengi impire. Bien aimé azoko pardon bazolobela corbeau liboso Corbeau azali ndeke oyo azoko illustrer bato oyo chrétien oyo natango ayaki na mokili memami il s'est emporté na ba plaisir ya mokili oyo na ba plaisir ya monde bongo asessuyer na biloko oyo mokili zo présenter na ba mabe akuti na mokili oyo etindiki abosana ata ko mission oyo yaki akomisi mokili lokola demer na ye neta zalaka na awa abosani mission oyo nzamba tindaki ye abuni nzela abosani biti na ye yango nande ezali ba sorte ya ba chrétien oyo bazotalisa image ya corbeau ndeke ya mibale Colombe ezali image ya ba chrétien oyo en venant dans ce monde il s'est conservé pur aboyi ko se souiller na biloko akuti na mokili oyo tout à sachant que naza mopaya awa eza esika na ngai te na kozonga esika na uti na yeka kana sala mosala na nga bongo na zonga. Souviens-toi balobi Colombe Bible lobi Colombe amoni esika kotia makolo te, c'est-à-dire makambo ya kuti na miso na ye esepelisi ete alobi te na ko se suyete na biloko wana na ko simba te biloko wana na mema kaka message na ke kopesa message nde batindela kinga ezali jara ba chrétien wana. Bien aimé, nous sommes dans ce monde mais nous ne sommes pas de ce monde. Et Seigneur le comprendre que toza na mokili oka toza na mokili toza na mokili ote na mokanda na 1 Jean chapitre nango 2 verset 15 tina 16. Bible lobi n'aimez pas ce monde
ni des choses de ce monde. Pambate biloko ya mokili oyo, makambo eza na mokili oyo, bakolula ya mokili, bakolula ya misu, ewute pa ina Nzambe te. Autrement dit, moto oyo azolinga mokili oyo, moto ya mikotisi na bisenga mokili oyo, amikomisi ennemi ya Nzambe. Amikomisi monguna ya Nzambe ye moko. Mokokomi komisa amour ya mokili oyo, eza lokola okomi ennemi ya Nzambe. Voilà pourquoi esengeli oyo baki oyakinde pona mission moko kokisa pe kozonga. Bien aimé, na mokana na Genèse chapitre nango 6, esika makambo ebandaki pona Nzambe akoboma mokili na mai, balobi na biso ezalaki na ba fils de Dieu. Ba fils de Dieu, c'est-à-dire ba ange oyo Nzambe atindaki, ba ange bazali ba serviteur oyo Nzambe atindaka pona service moko songolo, aye kosala service pe azonge pa ina nkolo. Kasi balobi na biso na tango ba ange wana bayaki, bakuti ba fille ya mokili oyo, bakuti ba oyo bakuti bana batu oyo bakutaki na mokili oyo, bana basi wana bayebi kobima na bango, baboti na bango ba géant, désordre ezalaka makasi na tango wana, nde etindikaki Nzambe asilika aloba ete esengeli na effacer image ya peuple to pe image ya moto na mokili oyo. Bien aimé, soki ange oyo ayaki na mokili ebe kosumuka nde bendaki kanda, yo pe ozali oyo Nzambe atindi na mokili oyo, comprendre que na mokili oyo kuti na mokili eza ya yo te, yo sala nde mission ya Nzambe, yo kokisa mission ya Nzambe na se na mokili oyo, yo kokisa oyo Nzambe atindi yo, kozala emporté te na ba sentiment mokili oyo. Bien aimé dans le Seigneur, kokufela te oyo mokili ezo présenter yo, kokota pete kokufela pete ba pratique o mokili ezotalisa yo, komikota te na ba pratique ya mokili oyo, komikota te na ba plaisir ya mokili oyo. Bien aimé, mokili ezotalisa ba plaisir oyo na motoko mona ngo malamu koleka nzoka nde ezokanga o malembe. Kobo akufelaki misuni wana, azoyeba te ke batindaki mission lelo oyo kobo akoma impire. Bien aimé, koluka te okoma impire na koluka ko consommer o mokili ezotalisa yo. Komikomisa te moninga ya mbongo oya mokili oyo, komikotisa te na basentiment ya mokili oyo, de peur ke obungisa identité na yo. Chrétien oyaki mission na se na moi oyo, komikotisa te na kolula ya mokili oyo, sinon ozo risquer ozala emporté na basentiment ya mokili pe lobi okoma monguna Nzambe sa le savoir, okoya kofinga Nzambe na yo, okoya ko blasphémer contre le Saint-Esprit et kokomela opasi pona koluka solution. Et komi tango oyo vrai chrétien comprendre que ayaki nde mission, ayaki distraction oyo te, quelque chose mokili elakisa ba mbongo, ezolakisa yo ba ndako étage, ba immeuble, ba mituka cher, ezotalisa ba voyage, ba avion, ozotala ndenge nini technologie zo changer, tikala koyeba ngoke toyaki ba paya na mokili oyo, esengeli tozonga esika toutaki tokende ko se rendre compte. Bien aimé, à cause ya ba Sharon misune pola nango oyo ezalaki nango pe empire, corbeau abosanaki mission na ye, a changeaki a changeaki biti na ye ayaki na se na mokili oyo. Bien aimé, à cause de la nourriture de ce monde, Esaü ayebe koteka bokonzi na ye, ateki droit de naissance na ye pona bilei ya mokili oyo, sauce ya mokili oyo mokili ezo présenter ye. À cause des filles de Moab, à cause des filles de ce monde, peuple d'Israël ayebaki ko se souiller, ko kwea na débauche, ko lia ba viande o ezalaki sacrifié pour des idoles, pe ba komaki souiller liboso na Nzambe, ba bendaki jugement Nzambe likolo na bango. Autrement dit, ba komaki na dégoût liboso na Nzambe. Na yebite nini oyo zo sala déjà. Nini oyo yo kuti na mokili oyo olati, likamu nini oyo komi déjà ya yo, oyo komi si ya yo, tikala ko yebango bien aimé, natang ozo ko se souiller nango, natang ozo ko se souiller nango, déjà ozo koma na dégoût liboso na Nzambe. Toyaki na mokili oyo katoza mokili oyo te. Aujourd'hui beaucoup de pasteurs basali na Nzambe belé à cause ya ba fille de ce monde, mikoti si na débauche, mikoti si na impudicité, lelo oyo babungisi mission na bango. Bango bazalaki na mission ya koyeba kokangisa bampate, ya koyeba kozwa bampate na nkolo, ya koyeba kokangisa ba brebis, mais bango bakoyeba consommateur ya ba brebis wana bakomi balu. À cause ya basi ya mokili oyo, à cause ya image oyo bazomona na mokili oyo, image mokili ezolakisa bango, babosani biti na bango na mokili oyo. Bien aimé lelo basali na Nzambe belé, mikoti na débauche. Basali na Nzambe belé à cause amour d'argent.
bake ko s'affilier na diable. Aujourd'hui, ba s'affilier na occultisme, ba s'affilier na magie pour na azwa mbongo ebele. Et que dire? Et bien là, bah ça il n'entendait oyo lelo à cause à renommée à mokili oyo, bah renommée à mokili oyo, à que kokota bikota kota lelo oyo, a commis ko sacrifier, bah pas t'engagner nzambe, a commis ko sacrifier bah fidèle pour na renommée à mokili oyo, pasteur, mon sali na nzambe, mokili oyo eza ya yote, oyaki mopaya okotika yango. Lelo oyo ozo kufela bakombo bazo benga yo soki apôtre majeur ozo kufela soki prophète majeur na ebité soki mineur na wezali nani yo ozo mi benga majeur na ebité soki ozo tanani mineur nzambe ndi muta klasaka yo ozo mi benga majeur nzambe nda klasaka lelo o bazo benga archbishop bazo benga yo éminent pasteur bakombo nyoso lokumu wana lelo o soko kufi bako benga o pauvre malheur mokili ezalaka nango na remerciement te mokili oyo ezalaka nango na remerciement te lelo babengi yo apôtre lelo bapesi yo bakombo ya lokumu ya grade ya makasi kasi lobi kaka le même mokili wana bakochange yo kombo na ntango okufa même osali kokomete kaka bêtise moko kaka mokili wana babetelaki yo maboko bango bakoseka bango bakofinga yo voilà pourquoi naye koyebisa yo mokili eza ya biso te kodona na mokili oyo te sala kaka mosala nzambe atindaki osala na mokili nde ozonga epai na nkolo. Soyez humble comme la colombe. Colombe aye boye amoni esika kotia makolone te parce que mokili nyonso ezalaki mai amoni ke makambo azomona na miso na ye na nature na ye oyo awutaki nango kuna ezobala na te alobi nakoki kosesuye te nakoki konyata esika te nakoki kowumela awa te nasala kaka devoir batindaki nga natala soki mai ekauki nazonga. Bien aimé yo oyo ye na mokili oyo chrétien oyaki nde mission kokisa kaka mission na yo nde ezonga epai na papa okende kopesa compte rendu ya makambo oyo nzambe atindaki yo komikomisa te ya mokili oyo kosesuye te na ba oyo kuti na mokili oyo parce que oyo mokili etalisa yo eza na nature chrétienne te. Garder l'identité à Christ. Bible elobi tozala ba imitateur ya Yesu. Zala imitateur ya Yesu. Yesu nakoya na mokili oyo balakisa ki epe ba amona ki pe basi. Batalisi même mbongo. Balobi na yo boy mbongo za liboma mais pona ye asaleka mosala papa tindaki ye. Chrétien tozali ba o bazotalisa image ya Christ. Christ soki Christ akoya kite yo pe koluka kokoya te na biloko mokili oyo. Balobi na biso Noé na ntango atindi corbeau ayaki kokutana na corbeau nde na ntango mai ekaukaki na mokili oyo. Bien aimé eza na bakretien ebele ayaki mission awa na se na moi kasi bokutani na ye na Jésus Christ ekozala kaka ti mokolo ya jugement, c'est-à-dire mission se esili nango mission batindaki esi expiré nango ta nango se esili nango ndenge corbeau ta na ye batindaki mission se esili mai se ekauki nango nde Noé ayaki komona lisusu mpe na likolo so mpe na nzete soki wapi azogangaganga wa. Bien aimé dans le Seigneur, biso batindaki biso mission ya okokisa mission na ntango enlèvement ye okei oke kopesa ba compte rendu ya mission batindaki yo na oti koloba awa ba chrétien corbeau bazali oyo bakokutana kaka na Jésus Christ ti mokolo ya suka mokolo ya jugement, c'est-à-dire enlèvement de l'église eleki ya tikali parce que ye azali souillé aleki na grande tribulation millénium eleki nde aye comparaître liboso à Jésus-Christ devant la trône blanche pour la cause la juger peut condamner. Bien aimé, enfin basalango pour na yote, basalango pour na Satan, na ba ange de Chinaye. Yo esika no eza une éternité siko utaki. Toza ba pa na sena mokili oyo. Komi sa mokolo mokili te. Nyonso ko gagner awa. Ko sala ba voyage à poto, osali ba voyage à minene, okomi soki président de la République, okomi soki patron monene, ba pesio ba titre belé, mais tikala koyeba ngo tout est vanité. Okotika ngo ba titre no kotika ngo, ba poste no kotika ngo, ba kobosa no mokolo yo kokufa. Okobosa ba lelio na tango kufi ba kundio, ba meli masanga pona ba ko ba melaka, ba o ba bina ka ba bini, ba pesio kombo asika, okomi pauvre. Différence ezate na ba oyo ba monaki na bango bisengona te na mokili oyo ya mwana bien aimé na kozala molaite nzamba tindaki nga lelo na ko interpeller yo ke tozana biso baleki nzela. Nous sommes passagers dans ce monde, nous sommes passagers tozoleka na mokili oyo eza ya biso te. Voilà pourquoi komitika te ozala emporter na bisengo mokili oyo, komitika te ozala souiller na biloko o mokili ezotalisa yo. Ne te livre pas na ba plaisir à ce monde.
Jacques 4:4 alobi na biso moto oyo azomi komisa moninga ya mokili oyo moto azomi komisa na bolinga mokili oyo azomi sala ye moko ennemi ya Nzambe. Bien aimé, soko komi na dégoût liboso na Nzambe, Nzambe moya azwa ezate moko na enlèvement okotikala na tango okotikala yeba ke jugement des ozela yo. Nzambe aza na posa yo zala jugete, mais Nzambe aza na posa ozala enlever pour okene kopesa ye compte rendu ya mission o atindaki yo. Nous sommes passagers na mokili oyo. Garde ta nature chrétienne. Garde ça pire. Garde le pire. Na mokili oyo koluka ko se suyete na biloko mokili etalisa yo. De vin et de nourriture que le monde, le roi de Babylone te présente. Koyeba kolinga kolia yango te. Ezali wana pona ko suye yo. Basi ba fille de Moab o mokili ezotalisa yo kolanda bango te. Bazé wana pona ko suye yo. Soki autrefois ba pe ko suye peuple Israël, yo pe ba ko suye yo. Ko se suye te na sorcellerie o kuti na mokili o. Eza biloko to kuti na mokili o. Kuna esika to utaki na éternité ezalité. Ba sorcellerie o ezalité. Mason joane za mokili oyo. E suye yo te tika yango. Ko vandela yango te. Yo yaka sala mosala onza batinda ki yo. Criminalité wana lelo oyo yo koma ko simba machette yo lelo koma ko tambola na impudicité ezali biloko kutaki awa eza ya bisote eza na nature chrétienne na yote. Bien aimé, yeba ko bongama yeba ko bongisa sala mosala ne nzamba tinda ki yo afin que ozala enlever car dans peu de temps enlèvement zoya ce qui lelo enlèvement ye ekokuta on etani ya mwana. Bien aimé, sala mosala na oppression liloba na Nzambe soki esengeli obondela nyonso sala ngo na idée ya koganye ba ame ndenge Nzambe atindaki yo. Yesu aza na posa obota mbuma mokolo ngo opresenter fruit oyo memaki parce que atiaki yo na mokili oyo atindaki yo alobi kende partout na mokili po oyeba na kokomisa bato ba disciple omema mbuma oyo koumela mbuma oyo kozala na yo elongo opresenter liboso na nkolo. Évangéliser, prêcher liloba na Nzambe te ya repentance bato bongo la mitema kozala na père à mototé ne père de personne te ya liloba na Nzambe. Bien aimé, et toi déjà so bandi ko bunga nzela ozala pasteur ozala docteur ozala nani ministre de Dieu chrétien na ko yebisa yo repens-toi car le temps est proche. Bientôt là l'enlèvement viendra. Soki Nzamba yelelo akuti yo bongo, est-ce que komata, est-ce que kozala okone toi nazoyebisa okotikala okoleka na grande tribulation pe mokola suka okutana na Jésus Christ atindaki yo mais mokolo wana ezala te mpona opesa compte rendu mais po ozala condamné okende na feu éternel esika babongisa mpona yo te mais okotango na détitesse na yo. Mon pasteur bongo na motema mes prophètes bobongo na mitema bobongo na motema. Christ aza na posa na bino ezali message oyo Nzamba pesaki biso mokolo na lelo to mema liboso na yo. Soki omoni beti yo libaku comprendre que liloba oyo touché yo, comprendre que liloba oyo yaki pona yo. Soki comprendre que liloba oyo touché yo na makambo zo sala, comprendre que Nzambe ndani ngi obongwana ngonga ngwe ye po yo bongola motema. Tozate na likanisi moko pona kochola yo, tozana likanisi moko te pona kotonga yo, tozana likanisi moko te pona koloba mabe na yo, mende to ende pona ko interpeller makambo zo sala otika ozonga osala oyo Nzamba tindaki yo parce que mokili komi kokoma déjà na suka. Ezalaki ngai wa bino frère Ken Lutumba l'église Maranatha oyo etambusamaka epai ya référent pasteur Hubert oyo na saluer lisusu na mosika. Tozali na numéro ya contact oyo soki olingi kocontacte biso mpona baconseil oza na posa conseil oza na posa tosunga yo na likambo moko songolo pakala to oza na posa ya kosolola na biso ya kokutana na biso na nzela na singa. Numéro ya biso ezali oyo plus 243 81 662 73 na bandeli plus 243 81 662 73. Luka osabone pe yebisa bandeko na biso basabone lisusu makasi na chaîne oyo obanda kozwa ba conseil mbala mingi obanda kozwa mateya oyo Nzamba azopesa biso surtout concernant ce que Yesu atindelaki biso na communauté Jésus fait que Yesu azozonga kalate esengeli to bongama na chaîne oya biso Prince Mafuba Pro TV. Prince Mafuba Pro TV tango nyonso bondo kolandaka ba nouvelle oyo Nzamba azopesa biso mokolo na mokolo. Na pesi mbote na ba chrétien nyonso baza na monde
na maman na kati na Paris, na bandeko nyonso o bozolanda biso partout. En tout cas, je vous aime trop, je vous aime vraiment de tout mon cœur. Bozali bandeko na ngai likambo ya kozokisa motema no ezali te, mais eza message o nzamba pesi na pesa soko moni motema tutaki yo comprendre que ngonga no ebeti tika nzamba lola apambola biso.